On ne peut pas continuer comme ça. Quand on nous dit les millions de bato baza koyiba mingi, bacollaborateur ya président, ya chef na ngai, on ne fait rien, on s'éteint. Les élections, tu parlais des élections, moi je doute. Pourquoi? Une partie ya pays eza sous occupation. Est-ce qu'on va faire les élections dans ces conditions? Katumbi, qu'est-ce qu'il vaut devant? Je dis bien maintenant, il ne peut pas gagner les élections. Na Kabila na Mobutu baza babébé kador, babana mike, baolakisa bango dada ndenge nini bayibaka et avec impunité. La meilleure façon mpona kolutter contre bakuluna, il faut que bana batanga. Soki omoni enseignement na Selembao, Bumbu, toloba Funa, combien d'école? Otali école ya motu lokola oyo totangaki tantôt, député Nsingi, aza na école, na école na ye aza na courant te, aza na mai te, il y a 150 élèves par classe. Comment voulez-vous que côté wana est développé? L'enseignement, c'est le passeport pour l'avenir. Tosala na bapolo na babiloko nyonso tozosala, omoni banombre de bourrique, français apamba yebi oloba te, et on continue na secteur système moko oyebi ke il faut mental mpe emata. Soki mo olobi ke boyebi déjà ke bato misusu bakozala élu te na maponami oyo tokokende, video na yo esala taba na baréseaux sociaux, est ce que okosisa to lisusu vraiment na ke population komema oyo lisusu, kokumba oyo lisusu, surtout bana Funa oyo bapesaki yo moko akosa? Bon, mpo na ngai, eza na ngai chez moi, je maintiens ce que j'avais dit et même le chiffre que napesaki ya 20 ya bato bakozonga te. Tout simplement que na assemblée tosali eloko moko te, tosali eloko moko te. Ça veut dire que badéputé basali misala, badéputé basali. Moko kutu nazalaki na kati ya commission, contrairement à ce que les gens croient. Na kati ya commission tosali, mais le hic ezali ke wana topesi maintenant acquis de droit, barésolution, bamakambo wana nyonso. L'acquis de droit n'a pas suivi, le gouvernement n'a pas suivi tout ce que nous avons décidé et yango nde ezolakisaki tosali eloko moko te, puisque même ovandi wana en face na ngai, so on a posé aux questions, quoique bino ozalaka toujours non, biso nde topozaka baquestion. Est ce que oyebi loi moko, nalobi bien moko, oyo na assemblée ebimaki? Balo eza mingi d'ailleurs ebimaki. Loi moko déjà? Loi moko, loi moko oyo osali par exemple? Non, non, garde ta question, je vais y répondre. Loi moko oyo esepelisi les communs de Congolais, ata yo oza wana, loi moko eza te. Et pourtant bavote babla mingi, baloi oyo ezalaki dans les statures passées ezalaki mpe eza mingi. L'application sur le terrain, c'est zéro. Voilà pourquoi est-ce que la population va nous sanctionner. Et pourtant, nous ne sommes pas sanctionnables puisque on a travaillé, on a proposé, on a même voté. Bon, bongisi wana bana oyo olobaki ke bokendaki kaka Assemblée nationale, parlement, kaka kolala, kaka kolala. Campagne to ezali ke lelo remarqué nde d'un côté to olingi obwakela bamisusu nde éponge. Mais quand j'ai dit que ngai moko nalobi 80 bakozonga te, ça veut dire quoi? Critique, il faut ezala objectif, dans le sens que c'est pas puisque je suis de la majorité présidente, ah, la majorité, je suis de l'Union sacrée, ke na okamata na kati ya Union sacrée, biso nyonso toke na ndenge ya wiwi. Bamosusu biloko ebele ezoleka na kati ya Union sacrée oyo. Neti biloko ngai? Neti biloko nini oza d'accord nango to omoni? Koyiba ya baconseiller ya le président de la République, babelgicain surtout, bango oyo, excusez-moi le terme, hein? Si je dis ngifi, omona sesaka koloba te, nalobaki ngifi, tolongola mo ya ngifi oyo, bagrand détourneur oyo nanu bayiba même na l'ère ya Mobutu, bayiba ndenge oyo te, et au sud de tout le monde. Faudrait que à un certain moment, il nous reste 2 mois pour entrer une élection, que le président de la République qui frappe sur la table soit continuer kaka na entourage. Bango bakokanga, bakangi mpe misi oyo bayibaki, mais jusqu'à présent oyo bayibi te, oyo bayibi, oyo bazali baza te, bakangi bango nyonso. Yo oyebisa ngai na boloko actuellement, boloko te, maloko, na kati ya maloko bagros poisson nini baza na kati? Tout le monde est dehors, tout le monde est dehors. Il n'a que des menus frétins, bato lokola ba oyo type oyo namonaki kutu pani bakanga ye te, bato lokola basalomon bakangi bango, on ne sait pas trop pourquoi. Azali ministre te, azali moto ya parti politique, ne azali monene, azali élu lokola yo. C'est un monsieur azotransporte valise ya chef na ye na yo na ngai. Moi, j'ai eu à côtoyer Katumbi mpona koyoka, koyeba ke wana eza mongongo ya Salomon, okoyeba te. Discrétion toujours na mallette na ye na nsima chef na ye. Ntango mosusu bazo vouloir ko comment dire, kopunir. D'ailleurs, je me demande même pourquoi un monsieur qui n'a jamais rien dit, il ne représente aucun danger, alors aucun danger pour l'Union sacrée. Soki mental emati te, bakuluna bokosomba ata baarme ndenge nini. D'où moi, je suis en train de privilégier le côté éducationnel. C'est un tout petit petit monsieur. Mais justice est indépendante. So bakangi moto mpona fait moko bakoreproche. Justice ezali mpona koservir adversaire mpe te, mais oyo wana aza adversaire te. Ezali sala eloko ke bakondima yo mpe okotika souvenir. Ngai nazoyaka lelo, bavote ngai te, par exemple, je ne suis pas reconduit, bapuits ya ngai ya mai ekotikala. Nauti kosala 1000 bancs ya bana, nauti réflexionner, naye kosala publicité, mais boyebele oyo nini toza kosala. Il faut tuna moto na moto, cher ami. Mais wana ezali mosala ya député te. Ntango babi bongo, bokosala neti bozoba bapopulation. Kozoba te, population wana nasalisi ye amema lisusu mai te. Est ce que nazobise ye? Nazobise ye te. Mama wana nde akobote ngai puisque ayebi likambo nasaleli ye. Mais mosala na yo exécutif ya plutôt ya kolégiférer, ya kocontrôler, eloko nini osali? Wana eza bajaloux oyo bazangi eloko moko ya kosala. Ngai nakendeki parlement mpona kosala baloi te. Oh, je répète, ntango mosusu bayoki bien te. Ngai nakendeki parlement mpona kosala baloi te. Okende osali. Bato oyo bavotaki ngai, oyo batindiki ngai nakota parlement, oyo basali na nga le mieux élu ya ville ya Kinshasa, batindaki na bikende oyebisa bato baza kuna bazwaka baloi, misère oyo biso toza komona. C'est ça, moi, comment envoyer oyo ya bino ya makomi na bino naza te. Quand je suis allé au parlement, je n'ai fait que kofunda, kofunda, kodénoncer bamiyibi banani. Donc ozomona, un certain moment, je mettais même le président Boso mal à l'aise. Mpo nazwa parole, il faut nasala scandale. Je viens d'acheter une usine, rien que par exemple wana na bacraie. Donnons la craie aux enfants pour lote elamba te. Omoni bati couleur ebele, okotisa yango na mai mbala moko pa. Craie besoin ya gratuité enseignement. C'est un essai. Le président a Comment vous évaluez la gratuité de l'enseignement? Échec. Sur quel point? Idée impeccable, l'application sur le terrain, on est allé un peu trop vite. Il fallait tobanda, par exemple, les deux premières années, au fur et à mesure. En une fois, qu'est-ce qui se passe maintenant? Dans ototanga école moko bazalaka na classe 150 élèves, mais eza conséquence ya gratuité. Baparent nyonso bazali kofuta. Ouais, eza école privée. Oui, école. Sikoyo bato nyonso ozomona bakoti na école d'état, soki baleki ebele. Donc il y a une turbulence aussi dans l'enseignement oyo ezosimba te, puisqu'on est allé trop vite, mais l'idée était bonne. Makambo dans maternité gratuite, jusqu'à présent l'idée est bonne, mais sur le terrain ça ne marche pas encore. Voilà pourquoi est-ce que le président de la République a demandé à ce que bopesanga encore 5 ans. Et nous allons nous battre pendant tout Kamata, topesa ye 5 ans. Est-ce que vous estimez que eza facile face à 23 candidats mosusu?